Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino, Gilmas Maître Djorai, tonto ya tout le monde, mais noko ya bana tout. Na pesi bino bambote, en tout cas, nazane singa kosa le vidéo yo paske na moni marche oye, le ki bien, na moni présence ya basi intellectuelle na nini na marche, na sepele ya tro, eloko e bukanite, na moni ba memo na bino zalaki à la hauteur, bosololi kitoko, mbila baye ba kadre bino, bosololi na bango penda kitoko, en tout cas, vive association Team Niki, menga na sepeli mingi komona ete, ba mama bobimaki, bosololi, bosali makambo na bino. Rome n'est pas construit en un seul jour, il n'a jamais été construit en un seul jour, et zwa kitan. Lelo tomoni, ba mama ba pilier sika ba kombo na bino, okomama penda na livre, na book, kuya association Niki Menga bino batu bandi makamboyo ba pilier ya makamboyo bino penda bozaba nini ba fondation ya makamboyo bobo sana likambwana te to utar histoire kolobela bino bozuita na bino ya kotika banda kubotiki bana na ba papa boke ko soutenir cause moko ya bien cause ya ko défendre droit ya mwana mwasi revendication ba droit na bino yangone toza komona en tout cas merci à trop. Ah, honoré Zaza na Italie, merci. Namoni niaou niaou, namoni arme lourde. Baza ko sala makambo na sina se po makambo e koma neti komi lelo. Merci à trop en tout cas kumona musala na bino eleki kitoko. Le yangonde na lobaka. Association oyo eza ba intellectuel. Batu neti ba karini mokonzi te. Ba demen nyangi te. Awe za place ya batu masolo e fanda. Ba mida wakoma awa te. Donc, na pesi bino bambote, na sepeli ya tro, el na lobaki nani, mobali ya bololo, ayoki makambu na e, mobali ya bololo, asantiri penda ke bozali wana, kala mingi te ako yako senga pardon, kala mingi te ba negosiasyo, ezo sala deja, ezo banda deja, ezana ba oba yebite makambu za koleka nasi ya mesa, ezana makambu oyo penda ba negosiasyo za koleka nasi ya mesa, pona kaka marche oyo. Bobo sana likambo yote. Bobo sana likambo na lingina loba. Marsha ba kombate bandaki na batumi bale misatu. Mi bale misatu. Ezwa kitango suba ena, ba deza, ba troaza. Marsha za laka ya 5-6 person. Aya moma done ekoma ki ya ba deza, ya ba mil. Leloto koma na ba 50 mil person ba kendeke ba marsh. Bino ba mama bo bandi lelo. Na felicite bino mingi bo kendeke. Ezana ba yoka kinano bazaki na soma kobima. Bino bo pesi bango courage. Prochainement bako ya, soki bo zalaki 20, soki bo zalaki 50, bako ya, ba misu bako zalata mousu 100. Bozana nzela malamu makasi. Eloko na sepeli nango komona ke, mwasi nzoka nde mwasi ya Congo, mwasi ya Congolese, azalaka na ba courage, azape na ba, azana kelke shose na kati na ye, komona ke ba telemi, bake ko solola, bake ko defendre cause na bango, eloko na sepeli nango kaka yango wana, komona ke batu babimaki, bake ko defendre cause. E bandaki na ba Londres basalaki, na Belgique basalaki pe kala, me lelo to mwesi ka na France pe ba telemi, en tout cas, bino ba mama ya Congolese bo epatenga makasi. Parce que se di jamais vu totika la komona makambwa boyete, e bandika ka de nil par, me lelo e komi cause, munene na mboka deja. Et comme cause munene mais boye babobo sana lisusu te et sika batu baza boye moyebi ke bozo sala elokoyo ezana mutu oyo aza kotala makambo na liso ya mabe za wana biso toza batu totala ka makambo na musika toza ko analyser ba fait toza ko mona kotona kote kuna bokanisi erba tiaki saratola na nini na prison. Ba nana buduga o bazanga maele wana bazai koloba abeta 3 za kuna abeta 5 toyokaki kotoyo pe boeba ke bazo bazana sena sekuna bazo sala bakope wana boza la vigila toyebi bango boza la vigila boza la prida ezana bato ba kokota na kati neti ba jidas bako trahire soki boza maele te alors na eloko na kosenga na bino bo trahir korate. Po eloko eze eloko na bino. Eloko yo oza kotonga. Botongi yango bino moko. Bozo kende ba marche na tongo bino moko. Epi boya kotika munguna akota pona kupanza bino. Ata bino moko.
wane kozala bosala ki mosala ya punda, mosala ya pamba. Po bola kisake bosala ki pena mosala ya bien. Boka ngamanango. Einga, moto epela, moto ya dragon, boti yango wana, mutwa lekate, mutwa kotate. En tout cas, naza epate, komona ba mama ebele, ba telemi, ba yepena, même nini ba eloko wana, soba benga koni, soki ezaneti mikro wana, bozo loba, bosali makambo na bino, en tout cas, bien, en tout cas, mutu oya ko banga, omoni batu bazo lobela yango te, batu bazako lobela yango te, bakomi ko banga. Quand vous êtes au lobe langote, oya libosse za lakini ni baseka ki bobi batu bataki misatu. Ba moni ke bokomi ko persiste, ba komi e komi pe ko tuta bango mikolo, e komi ko beta bango bi. Quel boule. Sika batika la pe komona, mama presidentite. Abimaka na eta koma fenomene. Abimaka te. Batu toza komona za ba misusu wana ba kombo nano tokomi ya kobomba bota la kabilongi. En tout cas, la team Niki, association Niki Menga, ba NK de Bundes, ba Saratola, ba coach Masolo ya Jonas, boza ebele, ba kombo ebele, bamba nani, Magali Kongolo, je passe Magali Lomama, bino tout, en tout cas, bosali musala kitoko, boza ko engager penza machine yo pena na nzela ya bien. Tozana batu na niveau ya Angola oyo baza ko benga ngapona ko bona ko encourager bino ba tozana nazana batu pays mususu oyo ya Afrique kakawa Cameroun batu ya Cameroun bazali Côte d'Ivoire bazali en tout cas boza bino moko te ezana maboko eza sima na bino donc baza ko encourager bino bo continuer na acte bosali boye basika ndenga ko memela association. Bo pesa ngo penza vision moko ya bini, bo pesa ngo makanisi ya bie ba ideoloji oyo, ekolanda penza za la koforme na ba association nyos oye za la kana mondi. Wanande bo kozua ba invitation de parsi par la. So yu bo kontinye kana makambo ya, fale zali boy, oye zali boy. Wana ba ko invite binote, bo memango si kana system moko juridique esika, boko banda ko participer na ba association ba mindele eza wana et puis boko zo appui ya makasi association ya mindele il faut eza la wana ba boko zo l'inviter na banini yo babiloka ba ya ba Jeff Kennedy boko zo l'inviter na ba makambo ebele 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 awa tozolo ba bolanga bo soki bo gérer makambo pe na bien Bokota boko pesa nga rezo skala mingi te boko pesa nga rezo ba ese banini ba Croix Rouge ko ya ko invite bino banini o ba Médecins Sans Frontières ba ko invite bino soki boso organize bien boso organize bien boko zwa pena makambo donc ngai naza mutu oyo nalinga kabino nalingi pe bino naza wakapona ko supporter bino par ba video na ngai na sengi nanga mutu eloko te parce que na eza video nanga na je me suis donné pona kosalisa ko bino parce que za cause ya bien cause noble pona nga ko soutenir basi oyo bazana posa ye épanouissement bazana posa ko revendiquer ba droit na bango c'est mon travail parce que j'aime vraiment comment na mwasi pe Afrique mwasi ya noire azala élevé na niveau moko na batu nyonso c'est ça mon projet c'est ça mon idée. Et c'est ça mon idéologie. En tout cas, na kopé sabino bana na nyoyo. Bana France, bana Belgique, bana Irlande, ba Grande-Bretagne, na Allemagne, ba Norvège, Suède, ba Danemark, ba Pologne, bino tuana na pesi bino bambote, Canada, Australie, nazonga na Canada na pesi nano bana Alberta, baza ko se présenter mingi bana Alberta na pesi bino tro bambote. Prochainement bakombo na bino kobima na pesi no bambote nani bana Colombie Britannique Saskatchewan Winnipeg bino tout en tout cas bambote ya trop na ba Ottawa ba Toronto ba Québec bino tout en tout cas je vous aime ba Australie Océanie Nouvelle-Zélande kuna Chine pa ya Trésor Kanza le boss na zongi na Amérique Latine ma Brésil Chili na Argentine kuna bino tout en tout cas. On est dans les bois, je vous aime trop. Bozala toujours bomoko. Association Nyoso, ne bandeleza kana kokoso.
boza la bumoko, boza la makanisi moko, makamunyoso za la moko, mama moko, doke makamunyoso moko, epi boko mona ba rezultat moko palpable kala mingi te. En tout cas,